Azoganye bato. Eza Héritier Watanabe, Boss Live, l'homme de Magoda, l'homme de tourbillon. Biloko ne nyonso eyokanaka. Epuis awa na Congo awa bamise ebele bolobaka kuna po toyo comprendre ba fanatique ebele bwana bino ba fanatique ya ba compte ya ba réseaux sociaux. Oyoka boye mutu moko aza na 32 compte, mutu moko aza na 50 compte, yango moni bakosanaka ta bo discuter na ba réseaux bango ba, na ndenge ya réalité bazalaka na bango te. Yango ozomona bato mosusu omona bazoya tozalaka po awa Héritier ntango abetaka na villa moto abetaka te. Héritier asalaka bato bandule awa ezalaka te. Soko bino na inane bobetaka concert te, rep na rep, apres na suka nango bokende na basale moko ekemela bino, apres komona kokosa bato bozalaka ebele. Non, boza ebele te, boza ebele te, bozalaka ebele te. Donc nde boza wana boza mokie makasi, 7800 pamba bozokoka te, soki 32 billets vendus. Okolela yo na nani? Nzembo na bino eza ya actualité mikolo ekeyembama kala te. Oh, yaya asumbi ezoya ezoya. Confirmé, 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 ah, confirmé, confirmé. Akomi tanzanien, akomi tanzanien ya. Eh, producteur abengi nga leli abi non Sankara yebisa nga teke moto akaka nde na succès te. Nga betali yo te, ta bayebisaka bino ozwaka lokwa tembe. Oh, c'est du réel, c'est du mensonge. Ya quelle réalité, quel réel? C'est du mensonge, c'est du mensonge. Yango tolobi boye, mot d'ordre: warrior moko te akokende concert ya motu. Héritier Watanabe, ba spiritas moko te bakokende concert ya motu à part le 3 avril ya Manda Chante. Manda Chante kaka na avril, donc concert moko te na avril. Bawengemen bakokende, bawario bakokende, baspiritas bakokende. Eza ba mot d'ordre. Ah oui, eza ba mot d'ordre. Oleli oleli olela yo na nani? Modele ezoswa okabinaka bomenganaka nene eswaka, nakobengela yo edingwe aya kosukisa mabe ya mwasi na yo akomaka. Banzembo kala ezalaka na moko eswi yo wapi ye, eswi yo epai wapi ye, eswi yo wapi ye, eswi yo epai wapi ye. Okanisaki sale wana monene yo kokokango na ntina yaya babiye komi ya kokaba bato baboyi. C'est la première fois namona na miziki bato bazokaba babiye, bato babokozwa, bato babokozwa mpo basali ndenge nini. Babengani na producteur, bayebisi en tout cas mpo ya Munsona mpe alingi kobimisa mbongo te, ya Munsona alingi kobimisa mbongo te. Ya Munsona ayebisi producteur ke non, yo moko obimisa mbongo. Producteur abi te, ngai mpe nasali makambo ebele. Ya Munsona, yo mpe bimisa mbongo. Alingi kobimisa mbongo te ya Munsona. Siko ndenge ya Munsona alingi kobimisa mbongo te, ekomi problème. Sikoyo ekomi sikoyo bango yo bimisaka babillet comme ça, tobanda kokabola kabola yango. Bato bazopesa na motu moko 10 billet, 10 billet ya ofele, ya gratuit. Tapote tapote toleka. Bazopesa motu moko 10 billet, 10 billet ya gratuit. Bato mosusu bana ba 50 billet bakabeli bango. Susi na bango kaka basala ata mwa katikati, mpo nayebisi bino configuration kaka so ya 7800 emeli bango pema. Sakanaka basale mosusu basala nango bajete ya niveau na bino te. Bwana niveau ya mokie, botika ko se comparaka na babato baleki bino. C'est pas bien, c'est pas bien. Boya kokufa moko mosusu pamba, c'est pas bien. Ya niveau na bino te. Soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Bwana niveau ya jonga, bobeta na jonga ya bo niveau ya jonga, allez jouer ya jonga. Bino bwana niveau ya jonga, bozolinga boya kobetaka miziki boya. Non, c'est quoi ça? Bwana niveau ya jonga, bwana niveau ya jonga, ocomprendre? Donc botikala bino ya niveau na bino te. Eh yaya, bato nyonso bayebi ke Fally aleki bino, bato nyonso bayebi ke Richi aleki bino. Wana kutu génération na biso te, mpo biso oza na biso kuna te. Wera so na bato kutu, donc rien à voir. Yane kuna na 4e génération batikela ye charge, afandaka na charge. Il était hier, aujourd'hui et puis azo continuer. Eh, faut ondimaka yaya, faut ondimaka. Bofanda boyokanisa neti bino bwana monopole ya komanka bato ba respect. Songa na bino azonga ba YouTube oyo eza ba catastrophe, bato bobanda osala ba chaos, bokopike ba crise, ekoma bozomela ba kisi, donc rien à voir. Rien à voir, bo biso nga mokolo kop. So na bino azonga biloko na bino bosala oyo. Oyo ekomela bino lokola neti mosala chaque heure tout ba live tout bozoloba loba. So na bino azonga biloko oyo bokokima. Bokokima ya kosakana te. Po nga mokolo kop autorité morale. TikTok basalango mpo na ngai. Bino tu bozoya koloba loba biloko na bino mikemi. Bino baobunda na ba GP bona minduki ya kala. Soki abata ba drone so na matika drone etali mboka ngo boum. Et puis na lancer appel na batu nyonso bozobima kotanga kombo ya Sankara. Na répondaka te. So ofuti nga mbongo na répondre yo. Na niveau na bino te. Guerre na bunda na lelo do na niveau na bino te. Et puis nayebisaka bino de akala. Bato mutu nga na répondaka ya suka. Eh, oyo polémique ya suka azali. Ya lelo boye na répondaka su te bokoloba ti bosisa naza kuna te. Bokanda ezopesa bato. Yo, nga na yo répondre mutu. Leader ya 8e génération. Sankara d'écoute. Autorité morale ya batutu. Eh, eh. Nga bena na peso kanda ti oki olali bien te. Lobi olamuki su kanda. Cha fois na peso kanda. Oyebi nga ya moto apesaka bato bakombo yeyo. Nga moto apesaka bato bakombo. So osakani kombo ekangi libele elongwaka te. Kombo elongwaka te ngai yo. Nga moto apesaka bato bakombo. Sakana peso kombo. Elongwa te. Ya ndenge wana. C'est moi ngai yeyo. Nkonza bato nyonso. Ah oui, so tolobaka te po bino mo boyebi nde bosala ba jeu na bino. Bofingi bofingi bofingi, boluki ba traître na bino bazaka na orchestre na biso. Bobandi koluka bodose, bobanda koluka kobondela eza biso te, tala kaka bonegociaka. Po bato babanda koloba te Sankara talaka atika koloba te. Bonegociaka so bato boyebi te jeu na bango basalaka yango wana. Bakobeta babeti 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 eh. Na suka nango baluki ba traître na biso orchestre babandi koluka sikoyo eh, babondela bango balukela yango forme ti na suka nango babandi olembiso te Sankara koloba te kutu nani abengaki alobi bagangeli nani oyo je na bango yango wana so boyebi te. Donc so boyebi te lelo boyeba ke tant basala ba je na bango wana après bayaka kobenga na kuzu po ba dose. So ezalaki kodose na kodose te nde esi na fina bato na kamuni yango mena mai ekiti boke. Akoka soko ba traître na bino orchestre bazalaki epai ya biso wana. Donc moto aloba aza ti. Mpo nayebisa ye bango déjà. 7 fois-ci, 8 fois-ci. So bwana besoin nasangisa na bino na bato nyonso. Bakokende nzela moko. Je rigole pas. Hein? Je rigole même pas moi. Je rigole pas, c'est quoi ça? N'importe quoi. Eh, n'importe quoi. Ba traître na bino ba na orchestre na biso, donc bango nyonso deya na sisa bango. Sisa bango. Moto aya ta banda koloba o te, omoni aza te. Et puis c'est moi Sankara Lekuta. Donc so totalaka bino, totala bino eza na cadre oyo moto so na vie okomi mpe na mwa baengagement ebele, bambongo ebele, makambo ebele, babele. Otalobi te. Kote kuna fari basaki ya sima ekende, kote kuna fari affaire moko boye, kote dose na yo. Ya omonaka sikoyo boza kovimba mitu, bomona neti ke, ah, te, nde, ah, balobi, tolobi te, balobi, balobi te, te, to, biso tolobi, ba répondre te, te. Po ba traître na bino orchestre, tango bobetaka missile, boyaka kobondela bango na kuzu, po ba calmer nga. So boyebi te, nayebisi bino sikoyo yango wana. N'importe quoi. Yaya, Paris eza prise en otage par un victime ya Fally Ipupa. Azwi Paris en otage. Actualité bazoyokana kuna kutu te. À part Manda chante Nkumu wa kobeta le 3 juillet. Cadeau signé Golf Kizola dégâts matériels. Sakanaka. Likolo koluka osala plein okomi Tanzanien. Yaya, toyebaka te ke yo ko changer nationalité na kimokolo boye. Komi no Tanzanien. Ah, Tanzanien koniata nie te. Vioyo, vioyo. Te koluka succès eza pasi namoni yango. Bozoluka bo comparer bato na bato baza na niveau na ye te. Aza na niveau mokie, aza local. Botika aza local. Et puis tous les jaloux ya ba Fally Ipupa eza kaka bato Fally balukaka kanga na bango photo bakanga na ye photo te bango wana nyonso bakenda na camp wana. Eza bato baka na kanda barata photo na Fally, barata ba autographe na Fally, bango wana nde ba revolte, bana bango kaka ba warrior. Eh, nde eza wana omonaka wana bato tu wana bino na ba warrior so boyebaka te bino bokaka na bato te boza na bato te donc bato na bino nyonso na bango moko ba warrior moko akenda na kanda moko bapimela ye soki lipa moko bapimela ye biloko ya kolia mosusu bapimela ye so nini mosusu bapimela ye foto mosusu oyo bapimelaki ya bandako no moto ezaka bato ya kanda ya kanda ya kanda nde bakenda kuna sikoyo biso bato toza kosala ke totondisa baconcert ya babato Ba manque werra trop. Ba finga mampata, ba finga exauce, ba finga gladi, ba finga ni ba impoli, ba mal éduqué, ba mal élevé. Non, boza na argument te, ba finga pourquoi? Bo finga pourquoi? Bo argumenter yaka loba. Yo mona biso to to ya to ba ba finga, to finga te. To loba no ka réalité mais zo soa koleka mafinga. Siko biso mo siko ngamo na créer makambo tout. Nde naza donc nayebi neutraliser bato nayebi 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 mo nde bokomi déconcentré bozoyeba lisusu te déconcentré na bato ya kala baloba na bato banando omona bato oyo koto alobi boye koto alobi boye na bato mosusu kavwa mwasi eh, sankara eh, Ah, ngai yaya na fula bino te donc nde boza wana oyo alingi nafula ye obengi nga na prive opesi mbongo tokamati na fuli yo kaka pambaka boye bokobimisa bato nyonso bakobima nani yango nga na niveau wana te nga leader nga na leader nga na leader epuis mutu na bino nayebi ye bien nde naza nayebi ye Donc moto ayebi ye koleka nga aza te. Nayebi ye. Nayebi ye. Ntango naloba nayebi ye, nayebi ye. Ya moni ntango ba traitre ba wenge mosusu balinga babanda okende neti ya kobunga banzela na otala bango kaka nga bita bato bayebi kutu motu te bofanda na ye te boyebi ye te. C'est un ingrat, abotama ingrat, très impoli, abotama ingrat, otikala ingrat. Aza ingrat, boyebi ye te, bino bobetela ngai. Yango naza koseka kaka bato. Lelo bato to boya kopesa nga raison, ah, boloba ah te kutu eh, tala kaka Sankara azalaki na raison. Bopesa nga raison, bamosusu mpe basenga nga ba pardon, bamosusu baya mpe na privé. Te Sankara ozalaki na raison. Boyebi ye te. Boyebi ye te. Makambo ayebisa ngai ngai moko na ye toyebi. Mpo na Wera ayebi. Ayebi makambo aloba na nga mpo na Wera. Donc bozelaka kutu te. Et puis bato botya yango na mutu na bino teke Wera azelaka so bato rien. Bato basala epa Wera, basumba epa ya Wera, balie epa Wera. Wera asala epa na bango te. Wera futa bango. Et puis bino osi omona biso toleki na, na, na TV toloba Wera ana mbongo, biso oloba ba discussion ndenge wana te. Mais so totie na Congo awa na ndenge mpena sans mpena tobomba to moto aleki Wera na bamisi aza te. Aza te. Mais mwana bato Wera aloba na te afandi na ye humble aza ne motu lokola motu nyonso akovivre ne lokola motu nyonso aza bongo baedika ye bongo bino boluka boya kobetela bato bino boza na bambongo mbongo nini boza na mbongo nini boza na vous rêvez hein? mbongo bino boyebi mbongo n'importe quoi ah, ngai eh, likolo ya koluka plein ta ndenge bokomi batanzanien nzoka bwana bino bainvite baaffiche ebimi boza bainvite boya bainvite producteur azolela biye ekomi ya kokaba ezotambola partout kokaba mpo bakombre kaka bavide kaka yaya toyebi deja babiye vandi toyebi boleki 1500 te biye vandi boleki 1500 te komo benga bato ba chèque obeta bobeta ba billet so bobeti ba billet après mbala moko bokabolela bato tala kaka ekipe ekopola te tala kaka yaya arrivé ya pamba ya victime ya ba misia fali na bis climatisé bakoti air france bango tout bakomi na roissy ebouleverse ebouleverse badonne E bouleverser ba données batu tout nde boza na impact eza te actualité eza te. Omo te boza boza ko anilaka elo bongo bosala elo mo conférence bo anile bongo bosala bo anile bongo bo anila ngo ti bokolemba ya. Boza na impact te nayebisaka bino bondima nga te moto abeta avant Fally Ipupa te. Botiaki tembe bino boye mbangu mbangu. Masolo eza Stade de France bino bozobeta bona diva djonga bozela bobeta na djonga c'est comme ça n'importe quoi n'importe quoi n'importe quoi nayebisaka bino nga moko nakozonga ba youtube na bino nakozonga babiloko na bino ba live oyo bokosumbala bilamba oh yaya asumbi didi oh yaya asumbi didi oh yaya haisumbi yu oh yaya ivashie oh yaya akonena oh yaya mpiakebele oh yaya babiyetuli Oh yaya asumbi didi yeah! Yeah! Osumbirie Félicite ma fille Samantha Monique licenciée na droit gestion économique moto akesi ko master sotangisaka babana ya ya te ona na problème te babengana ye mwana na minerval non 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 toza ba problème wana te obeta masolo ya bambongo bana bazotanga te bana bazolela bana baplace ya kofanda eza te boza na baadresse te na bapoto boza na baadresse te awa mbongo yango ya bino eza ya nini yango ya kike obi ya ping pong otika bavantike oyo ya bino oyebi mbongo n'importe quoi orevers na bafanatique dessus oyo nyonso baza dessus pa bawario bango wana nde bakima mbangu bakenda kosala sikoyo moziki moko boye sikoyo ya ba, ya, ya ba échec n'importe quoi n'importe quoi n'importe quoi sakana omoni babiye tulia e eh, bana maison mare bana wenge baotya bino poids lokola babe mpoli lokola bino boli bose compare lokola bino boza ba ignorant lokola bino baya baingrat wenge moko tekeya bana wenge tokoya te bana maison mère ba wenge man tokoya te ba spiritas ba spiritas tokoya te ba warrior ba warrior tokoya te mm, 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 mm. etuli etuli nini yango etuli babiye etuli etuli achange nationalité akomi na ye tanzanien concert na ye te aza na invité ah yaya bokobomisa motu pamba ata ndenge akochange nationalité akomi tanzanie yaya botika bavantika bino osakanaka bino oyebi héritier watanabe boss live parking nazoyebisa bino deux fois te parking plein bamisien héritier moko te aza na voiture ya moins de 20 000 dollars ah oui na ba danseuse eh yaya bino orchestre bobeta masolo ya bambongo orchestre bato ya bamoto baleki ebele donc okende na moto ana kar aza te ngai yaya orchestre baloko orchestre baloko rien à voir Eh, bokendaka banzela lufu poto nzela lufu boke nzela lufu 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 bokoti ati ah, bobimi poto bamosusu toyebi te sikoyo bamosusu bana baroumanie bamosusu to boza mpena disperse donc bato oyeba te bato baza wapi bakomi wapi bamosusu bakomi wapi kaka te semaine wana tokokoka tokokoka non miziki yaka bongo te miziki fo boyamba moko te fo boyamba moma nde richard na bamisene te monde fali na bamisene te akangi pari ya notage akangi pari ya nota actualité ya fali ndenge akiti ndenge alongwaki njili na bisi balongwe mpa nana boduga bakomi aéroport ya njili bamati bakomi roissy bakangi roissy actualité ezodomine yango wana bino kuta actualité eza esusu te mpo bolongola actualité ya fali conseil gratuit boluka moto mwa atika motakala kote na bino peut-être yango nde ekolongola actualité ya fali wana eza makasi trop non eza makasi trop eza makasi trop eza makasi trop eh n'importe quoi yaya nayebisi bino ke boza na problème sérieux moto bozalaka kolobaloba te bino bomwana neti nde bino nde bino boyaka baconcert ya bato te bowana na age boya baconcert ya bato te bowana na bafanatike te biso nde tosalaka baplein na bino siko mikolo wana ntango bamoni ke boya baimpoli boya bamal éduqué bamal élevé batali bino baingrat bato basumba na ndako ya wera balia na ndako ya wera balata bilamba ya wera tobimisa baclip. Baveste ezoleka bato na milai, bolata biloko ya Wera, lelo bokoma baingra. Bokoma baingra, boli biso to bando leka, nazonga YouTube, tya fois nazonga YouTube. Bokima, botya fois nazonga YouTube. Botya fois. Bino mona bato bafai na bango, bapemi na calme, batala bino kaka nde, eh? Bolanda na bino, bolanda bino ba photocopie. Bolanda na bino mutu moko aza na ba succès na ye, Fally Ipupa international. Bolanda na bino Héritier Watanabe Boss Live. Oh lelo akundi bino pena vivant. Allez, bokomi kobosana. Ole boke kuna esika ba beta beta bino bongo bando zongela Wera. Na bien politesse. Mais non, eleka te. Ba traître boza ko négocier bango na orchestre na biso déjà na minute oyo na kundai bango na yesi bango pas question. Po tona ba traître ebele na maison mais na yebisaka bino pechu wana aza ingrat. Botyaki te. Pechu wana aza ingrat, pechu wana aza ingrat. Azala bongo ngam nayebi ye. Epi makambo ayebisa nga nayebi ngai moko. N'importe quoi. Bino ngoma bosana makambo mosusu bongo bosala ba mineno nde bino bwana niveau nini bokomi na niveau nini? Boza eloko te. Boza eloko te. Boya pe na succès te. Po 7800 pamba bozokoka te. Billet tuli. Billet tuli. Donc boza na eloko te. Boza na succès te. Donc nayebisi bino deux fois te. Le 3 avril tokutana na Space Noisy le Sec. Epai ye moko Manda chante. Manda chante. Le 4 batu to ba yaki yaki ba utaki ba pays bozongi zongi ba pays na bino. Bokende kolala fatigue. Le 5 ali bozongeli misala na bino. Tobandi ozela sikoyo mai concert oyo ya Fally Ipupa du Cap la Merveille le 2 le 3 Stade de France. Après wana le 3 juillet toke Zénith de Paris. Esika Héritier Watanabe eh, na ba spiritas bakobeta, bokoyoka, bokosentir, bokomona plein plein réel ya ba mensonge te oyo bozalaka ebele kaka na internet. So moto asala émission bozokoma koma bino ozalaka plein internet. Vous êtes incapable ya kosomba ata ba billet. Vous êtes incapable ya kosomba ata ba billet. Yaya, bokomi okaba ba billet bato pe babona bango. Garde no bato balembi bino bakomi okima. So boyeka na ba billet, ils sont venus encore. Oh, c'est quoi ça? Non, on va pas aller. Hein? Oh, il faut pas que nous force. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Saint-Denis bato bazokima, restaurant ba congolais billet na billet. Okende ba salon de coiffure billet na be première fois namona na vie billet tuli te ata likayabu nandimi te. Modèle billet tuli. Vous êtes incapable ya kosomba ata ba billet mais bozoloba lobaka, bozolinga bo se comparer na Héritier moto aleki bino. Héritier aleki bino, Watanabe aleki bino, Boss Life aleki bino musika. Ah oui, aleki bino ya betaka, ni loro ne pe betaka. Toyoka na bafle ezobeta, betaka ba concert ba VIP awa. Bino ville Rotana pa memela bino 10 personnes. Boya na bato moko donc moto ya Rotana c'est la première fois. Eloko kaka Rotana soki 300 personnes awa. Nabenga Bedachou, nasenga Bedachou pardon nga bino en tout cas boss de boss, le boss à Bedachou en tout cas pardon limbisa biso. Nayebaki te mwana aza na succès te bakosaki ye aza moto ya ville te fa kobeta kuna na bakinga ntoko na ba kiasi matundulu na kati kuna ya mwana kinsende akende kobeta kuna ba place nango wana. Deux fois te. Le boss de boss David Mangaya boss D. Napesi ba salam motema Fanny Chis Mangaya. Boyoka nzembo ya David Mangaya epa Fally Ipupa. Deux fois te. Boyoka nzembo. Adolphe Muteba Chilamwina asombi ba billets pour na Stade de France. Ya Didi Kinwani mosombi monene ya mabanga talo asombi ba billets pour na Stade de France. Wana no to to banda po biso to banda Stade de France. To to banda no Manda chante le 3 na espace Noisy le Sec na avril là. Pour avril concert ya moko ya Manda chante. Ba warrior boya bosomba ba billets ba spiritas ba wengemen biso tout et pas Manda chante. Les 4 villes mortes na Paris. Pour wana la concert ba Tanzanien. Mutu boluka ata invité. Tala fiche ya Gaillard soki jo monani yango ba komi wana boye. Eh, première fois namona ba invité, ba sel bango ba fiche ya Gaillard. Bato asala wana babi mais Moto aza misia mokie boye, pourquoi bolukelaki epa Djonga te? Bato ya salle nayebisi bino, c'est annulé, c'est annulé. Eza annulé. Concert eza te, eza annulé. Eza annulé. Yango tokutana le 3 epai ya Manda Chante Nkumu. Oyo eh, bokaka soki bongo bosisa charge oyo nga na otika voilà, akoti power, koti power, power yango oyo towana masasa power yango oyo, voilà, power ekoti, ah, koma décharge te. Donc toyebisaki bino moto atya te Manda chante ye le 3 avril. Après le 3 avril, toke mbala moko double stade. Wana ekomaka ba pays, Fally Ipupa de Bandalungwa Stade de France, double Stade de France. Moko sold out, mosusu etikali kaka 5 billets pamba. Donc achetez vos billets. Hein, pour le 3. Oza concert historique. Après sikoyo tolonga na biso. Mais Fally asilisi juin, tofandi na biso kimia, juillet toye sikoyo concert ya le 3 oyo eza lokola double zénith mais séparément. Donc tobandi le 3 epai ya Héritier Watanabe na Zénith de Paris, tozwi bavoiture péage wana, bakoyeba qu'est-ce que péage, bakomona c'est qui lui, c'est Werrason. Le 4 juillet biso nyonso na Forest Nationale, esika tokosukisa badate na baévénement nyonso. Aloka fête ekesuka nde pa Wera. Eh, wana pene soki omonaka eno, tokobengisa baspiritas, tobengisa bawarrior, tobengisa bawengema, tobengisa bamoura la bonne musique, eh, génération berceau, badega Schengen. Ah, ngai eh, deux fois te. Coach Ngiama, napesi basalamu na mosika. Le seigneur belga, basalamu. Mike Ndembo, mozwi ya pasi na kati ya Belgique. Mike Ndembo, mozwi ya pasi na pie mpenza, bayobi kaka basalamu na yo deux fois te. Ah, balobi soki bomoni frontière, bafrontière na Congo ekoma kimia mpo toza na moto ya mayele Yarola Kashwantale. Yarola Kashwantale, balobi frontière kitoko, DGM kitoko. Ah, namoni su Amadou Djabi le big, balobi Amadou Djabi le big, deux fois te, motu moko bien ya te oza mbota, moto aliaka dollar elala te, deux fois te ya te oza mbota. Voilà, balobi Keve Kamuzuna ya tete beton napie basalamu. Voilà quoi. Vetijo Changala, mobali ya mama paster, le Vetijo Changala, na pio basalamu ya papi mbui, motema ya mama Zozo Agnès, deux fois te. Ngai maître ninja Sikatenda ape basalamu. Ale Pupa, lelo babi match elaki awa na Bandalunga, bawarrior babeti awa. Nayebisi bino, terrain municipal eyindaki avec Gile Lomboto. Ah, deux fois te. En tout cas, nde nayebisaki bino kaka kouta mbamo États-Unis, nayaki Paris, nakutana Merveille Rambo, mon ami na États-Unis. Pardon, oh alors alors secours, nakosola sexy. Nakutani na États-Unis na Blanchard Mosaka, mboka baprésident Pichu, mboka.